lelo ozaki ndumba tala sima zonga basalobi mabe yo lelo mama mubimba kaka ambiance oliki kaka bale mikie mikie tala sima zonga ezabela batu mususwa balinga kobi malami bali ya tala sima zonga basalobi mabe. C'est toute une philosophie. Alléluia. Puis nous quand ça soit pasteur à Yembinzamba Mukili, on dirait pasteur à Zana Lola. Quand on a Zana Lola, ton a un balabala balaria. Alléluia. Maman, ma comme sous ton salak on a ya bamba. Nantou na bino ba maman, boli misanga na zo critique binote. Soko tali ba mitu ba maman mingiawa, ezana ba kabelo, oui ou non? Et ça va mèche. Bon, tiens, mèche pour l'année. Pour ceux qui n'ont eu ça, la bande là. Et comment oui? La moine, comment on couvrir la moine à Nini? Pourquoi on s'en a aux ambianceurs? Bambianceur, la bandale, colobate. Ba boîte de nuit, ba boîte de nuit. Ba bar, oh, ba bar. Ba karaoke, oh, ba karaoke. Ba nganda, oh, ba nganda. Ba couche, oh, ba couche. N'en parlons pas. Donc, à tata, mon bébé, ça, colline na yambias, car. Zela nanou. Kobanda tse. Tamweza, moulaï. Moutounio, soya, lelo. Quoi? Quoi? Ogobom, eh. Aroboma yoko. Moussarana va pasteur, n'a te. Aroboma yo. Aroboma yo. Somba ba mapangu te likolo ambiance zibe ba yeminjembo ambiance mama na yo me yemo ba zo continuer toko bomba na ya ye toko.